Ni ba malaria bato bazokufa ba maladie ebele me corona wana eza fièvre lokola fièvre nyonso soko ozwango c'est normal ozwibikisi ekosila mais ya ba vaccin wana te zali pe donc il faut tozwa vaccin wana pour que ebatela biso na coronavirus. Wana na biso nga ndimaka na ngateke ezali na bazando na bamituka na batransport andimaka te kinga na donne ezali awa soki ezali awa nde tozimaka te ebili batatuni bamamu betwa mbote na bino na lingala bisika nyonso bozuli bakwa kolanda biso vraiment à travers Arizona Congo TV. Merci beaucoup pour la fidélité et la confiance que vous nous donnez chaque jour et surtout bienvenue dans votre émission au centre de l'actualité, émission au Kandina Lobaka ezalaka pene pena population tozalaka proche wana pene ya population pona koluka koyeba population azosenga nini alingi nini alingi basalela ye nini balobi population alingaka ezala bien ben intérêt na ezala alia bien vie sociale na ezala bien ala la pesika bien atanga malamu vraiment na yango wana souci na biso yango totiela bino émission wana au centre de l'actualité o ezalaka bongo pene ya population proche ya population pona kolandela vie ya population et totelemelaka pe mingi kamikaze politique lelo tokolobela sujet moko sujet yango ezali nini na bika mingi baza komituna ba question soki tokolobela nini lelo tozolobela makambo matali bongo vaccination balobi komona ete ministre de santé docteur Eteni Longondo a lancé message à lobby dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo il faut les cas na kozwa vaccin pour yangonde ezali vraiment remède beaucoup très efficace pour na stopper maladie to bokono o babengi na kombo ya coronavirus na yango to kitaki vraiment sur le terrain qui pa Arizona Congo TV kitaki bongo sur terrain pour na kotuna population koyoka ba vie na bango eza malamu to les cas na vaccination to eza mabe po nungu eza makasi mingi balobi vaccin wana eko causer ba problème makasi à la longue na yango bobangi eza makasi kati na peuple congolais na yango biso to lalité comme to zalaka wana na émission na au centre de l'actualité to kitaka pour la kosolo la population to kitaki vraiment na ville ya Kinshasa to pe na ba commune oyo to zali ko circuler pour la koluka ko tuna vraiment population likanisi wana to décision wana idée wana eza malamu to eza mabe. C'est parti. Mbote na papa. Mbote. Oui, tout le monde était gouvernement congolais et puis le ministre docteur Eteni Longondo a lobby bongo tout congolais il faut avoir vaccin pour na stopper bongo Covid-19 na RDC lobby yango déjà vraiment remède moko très efficace pour na stopper propagation Covid-19 pour na yo. Eza malamu tozwa ba vaccin wana. Bon. Tokoloba eza malamu ndenge nini po corona ibandina na Congo te. Ibani na Chine. Tomoni ba Chine ba vacciner bango te. Mais awa na Congo nde batu pe tomoni bato bakufi na corona te mais bazoyaka pona vacciner batu na Congo ke bana nini na corona. Ça dit pona nga po tozwa vaccin wana il faudrait que tout le monde na ba pays ya Europe ou ya Asie ya Amérique o tomoni ba ka mingi bato bakufi trop ba vacciner bango na. Na ibite ke po vaccin wana toyoka ba murmure bela à travers ba vaccin. Babi ba vaccin wana musu babi et comme ça bato ba nyama yango population za mako ba. Ba vaccin wana eza na babiloko mabe déjà. Eza guerre froide nde tozo ele tozo ebate nde yango wana. Bato mbongo bazo financer ba mbongo. Bato mbongo ba financer ba mbongo na ngo belé po ba boma ba africain à travers ba vaccin wana. Bato ko fina corona te. Il faut ne pas que bango ne bakufaki. Il faut tout le monde nanu ba preuve que bango bazo vacciner bango. Au moins ni pena mundela ke ba vacciner biso pe to on ba vacciner pe biso. C'est ça que oyega bobimi vaccin ba tubi etonga soki uti wa biso gindini omozo ka bongo ne tongire bomate. Ce n'est pas ça, c'est pas normal. Tout ce qu'on a d'abord un message à ministre à lobby était na ba mboka poto kuna déjà ba bandaki déjà makambo wa vaccin mais yo lobby kuna libande ezati. Non. Tout le monde a une vidéo. Tout le monde a une vidéo ba ministre na France. Mon tout poids vaccin va payer 1000 €. Après avoir vaccin après quelques temps quoi ya kufi. Tu as ba preuve ça que aux eloko pona ba sentiment ou bien pour les aneti ba ke pese bino ba nini ba moustiquaire aux aneti ga na ba sentiment bon c'est pas normal. Eza elo ba tubo na nzoto. Fondo ko tuna.
yango biso mpe toyako mituna vraiment est-ce que pourquoi bapesaka mbongo avant moto azwa vaccin kasi yango eloko tozoloba yango wana na Europe na France mpo moto azwa vaccin tomonaki quelque bavideo moto bapesa mbongo batubie vaccin après akufi aparalyse siko eloko oyo ezobikisa mutu koma bakopesa mutu mbongo mpo bachube eloko ezobikisa ye eloko omitu nango wana eske nga eloko nazobela siko mpo nazwa kisi fo bachuba bapesa nanu mbongo mpo nazwa kisi wana epe nazwi kisi wana pe quelque temps nakwei na eza normal te mpona o vaccin okozwa te ndenge balobi bato nyonso bazwa vaccin yo okozwa te nakozwa nanu ya nini nga nazobela te nakozwa nini fo kotuna eske nazobela mpo nazwa vaccin mpona koevite propagation non bakotumba omoni biloko wana eza te to bandoloba mpo bakima te baya nango nanu omoni makambo elekaki na bandalo ya nini ya soki ya monolithe batumbaki yango te baya nano na vaccin bakomona siko baréaction bakongole bato wana nzala bino bona bavaccin epuis olandeli mo bavaccin wana babimisi bambongo ebele mpo basomba bavaccin wana me bato bakufa na nzala yo ozwa na nini nzala nano ezoboma koleka ti banini bacorona awa na kongo nano akufi corona ata motu moko na tie omona akufi corona ka vaccin yoko tuba butu vaccin. Ok, merci beaucoup Ndeko, merci beaucoup vraiment. Et Ndeko alobi ete maladie wana ezali te ya kozwa pona ya kozwa vaccin te. Et vaccin wana eza na ba cause ebele eza ko vraiment eza ko cause na banzoto ya batu surtout na banzoto ya ba congolais to uti na ba poto kuna bango moko na baboyi vraiment vaccination et ko ya na Afrique awa Afrique mo imakasi to mona pe mutu te place oyo abela bongo coronavirus ba memai na hôpital azali te. Et selon ba via ba congolais ba bi batikala jamais komona batu oyo bazobela coronavirus. Alors pourquoi bazwa vaccin bango batu bazana bango santé malade ou malade ezalité bakendo zo vaccin to yo kaka ba via batu c'est parti. Mbote maman. Mbote maman. Kombo nani? Kanko Christine. Maman Christine Kanko. Et maman Christine mutuna na biso eza boye. To moni te gouvernement outi ko lancer message à lobby mutu nyonso il faut azwa vaccin. Likanisi wana pona yo eza malamu to eza mabe. On a ngali kanisiwa neza malamu pour la protection et la maladie à COVID-19. La fois passée, tozwaka pe vaccin ou ya diarrhée rouge. Et celle sakabiso tozwaka diarrhée wana te. Mais il faut vaccin wana ba examiner nanu yango. Poto yeba ke eza bien ou bien eza malamu. Tokozwa yango boye eza mabe. Toko fimo ko mobimbati. Mais il faut ba kene nango pa ba médecin batala ba yeba ke eza bien to eza malamu mais lokola eza makambo politique bakolo ke eza mabete bakolo bakaka eza bien mais l'essentiel tozwa pona ngai maman to uti koyoka pe baninga mususu balobi ete ba réponse na bango eza balobi vaccin wana ekwa ko causer bango à la longue ba maladie mususu yango bango bazoboya yango wana eza ba commentaire ya bato akishasa bapesaka baninga pasi omoni côté ya est bakendaki awa côté ya soki bandaka tango maladie ebimaki ya o bakendaki pa Ebola bapesaka bato vaccin bato bakufi te lelo baza bien eza ndenge moko na oyo tozwa nanu yango mais vaccin wana oyo tomonaki Ebola wana ezalaka organisé mpona biso moko ba congolais et surtout na ba province ne mingi bato bazwaka yango mais oyo eza vaccin moko mondialisé quoi donc monde bomba il faut bazwa yango likanisi wana est-ce que mindela yango babandi yango epa na bango te mais baye kobanda yango awa et kobanda yango na kati ya Afrique surtout na RDC awa ekoki causer ba problème te à la longue. mais ce qui ezaka mabe président na biso alingaki se décider po bato bazwa aza médecin te loko le président yebi te ye président abenga ba médecin na ye batala soki eza malamu bapesa bana na ye po biso toza bana ya président sikoyo soki tokufi biso nyonso ye nani akovote ye lisusu manda na ye kobeba te o abomisaka bato ntango azalaka na manda na ye vomi abenga ba médecin batala si c'est ok ale tozwa po esieye soki eza malamu soki eza malamu tozwi soki eza mabe ale bazongisa yango. Merci beaucoup maman, maman lobi, maman Christine lobi, hein, vaccin on eza mabete, likanisi wana eza malamu po bazwa yango. Mais avant tout d'abord, il faut bango moko nan ba médecin ba tester vraiment vaccin wana est-ce que eza na ba problème te ko causer ba problème te na banzoto ya ba kinois à la longue.
C'est ça le problème. Batuming baza ko banga babi lelo ko zo vaccin lelo lobi lobe botele ba maladie mususu. Et maman bakisi lisusu soki pona bango soki ba ko tester ngo te ba banda ngona bango moko kuna na ba konzi, hein ba konzi nanu ba tester nanu ba konzi. Ba bandi na kuna na Assemblée nationale, chambre haute, chambre basse, ba kitina ba député ti ba kena ba professeur et ba ke kuna ba ministre ba zu bango nyonso ba bandi ko zwa ba keti bakititi na ba gouverneur de la ville, hein, ba zupe lisusu ba bourgmestre ba zupe ba chef coutumier ba docteur pe bango moko pe bazwa neti docteur teni longo ye moko na penza ifonde ba banda na ye, hein, na olinga mingi eloko ngo pe salama presse azala wana. Donc média ba tie pena conférence de presse bango moko na ba bandi ko zwango poto mona réellement que non, hein, bango moko ba respecter pour bango de baza ba autorité pour population, hein, bazo banga mingi ko zwa vaccin na ba ebité oyo causer bon la longue to continuer quand na sujet na biso est-ce que ça malamu biso nyoso ba congolais to zo vaccin wana est-ce que vaccin onde ko si ça vraiment maladie o ba bengi corona, hein, pour jusque là tout le monde qui si mon côté zo traiter maladie wana et l'autre monde vaccin est-ce que vraiment hein, vaccin onde ko stopper quand ndenge docteur eteni longo en tant que ministre de la santé à lobby et ça remède mon très efficace. Bon OK tolanda ba intervention ba tout c'est parti. Maman Mbote mama na ngai. Kombo nani? Kombo na ngai Ani Bioma. Ani Bioma maman. Ntuna na biso lelo ezabo. Toti komona te ministre de santé a outi ko lancer message bongo il faut hein congolais nyonso azwa vaccin pour na ko stopper bongo coronavirus na kati ya République démocratique du Congo. Pona yo idée wana likanisi wana eza malamu to eza mabe. Mama pona nga na kozwa te. Likasi wana eza mabe. Eza mabe. Po biso to kozwa vaccin bongo te. Vaccin en place outi to yebité. Bongo eza vaccin est-ce que ba mindele place vaccin wana outi. Bango basi ba bandi poto biso to ko banda. Mama ngana ko zwate na bana ngapi na ba ko zwate. Mabi vaccin wana déjà remède moko très efficace. Oh soki muto azwi yango corona ko zwaye te. Donc maladie ata wana corona eza nango ye ko zwaye te po déjà azwi vaccin wana eza très. Alobi mama ngai corona nazo ngana yebite ko corona ezali. Po biso na chango kuna namona na tavaza kufa corona te namoni ba malaria bato bazo kufa ba maladie ebele me corona wana eza fièvre lokola fièvre nyonso soko ozwango c'est normal ozwi kisi ekosila mais ya ba vaccin wana te to kozwa vaccin te bango ba banda nanu oyo ba ina vaccin awa ba médecin wana ba banda nanu to mona ba pesa na bana bango na bakoko na bango de biso to ya kolanda bango sinon te biso to kozwango te. Merci beaucoup maman. Et tout continuer kaka si je n'abuse lelo il y a vaccination dans tout l'étendue de la République dans toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Hein, c'est parti, nous continuons notre analyse, c'est parti. Mbote na papa. Oui, mbote maman. Kombo nani? Comment on a monsieur Fiston? Monsieur Fiston, mutuna ya biso lelo ezaboye tozolo bya makambo ya vaccination. Ministre de santé alobaki moto nyonso il faut avoir vaccin pour yango déjà remède bon très efficace pour na ko stopper bon maladie ba bengi coronavirus. Pour na yo likanisi wana idée wana eza malamu to eza mabe. Bon, likanisi ya vaccin personnellement nazomona eza likanisi mo eza malamu. Parce que ils ont préservé biso contre l'épidémie et l'ingaki ko tourmenté bien c'est tourmenté biso déjà mais les mesures le gouvernement a zoza pour na ko limiter ngo pour que ekende libosote. Eza comme tozo respecter ba mesures barrières, tozo la taba masque, tozo na mo ba distanciation na biso et là comment quoi peksa biso te pour tozo vaccin. Likanisi vaccin ça likanisi moko eza bien mais elle a vraiment vaccin eza vraiment très sérieux pour que tous les pour que malade wana ezala susu beaucoup plus na mboka na bisote. Donc contribution na ngai ko zala wana. Et ba imboka misupe balobi vaccin wana bazo banga ngo ba boyi lobi et causer ba problème na kati ba nzoto na bango. Non, pour na ngai ba imboka ifu ba yeba que l'état congolais aza l'état moko très sérieux. Si bazo kalikanisi ya ba vaccin wana c'est-à-dire les vaccins étaient déjà testés, ils ont vu que ce sont les médicaments qui pourra porter un plus na ko limiter coronavirus. L'état a l'état monté que azo ba kisi po ya ko bomo ba congolais non, ba imboka fu ba yeba que épidémie ezali pe. Donc il faut tous un vaccin wana pour que ebate la biso na coronavirus. Merci beaucoup mon amboka.
Oui, mon amboka lobi ete eza malamu tozwa ba vaccin pour batela biso contre bokono oyo ezo boma bato ebele partout dans le monde. Eza malamu tozwa yango po biso pe tozala protéger. Eza te totala ka te mabe ya vaccin mais vaccin wana pe eza sérieux kondima yango na kati ya Congo c'est que batestaki yango voilà pourquoi bandimi yango na kati ya mboka na biso tozwa yango pour protéger biso contre maladie oyo eza koboma makasi mokili mobimba. To continuer ka analyse na biso c'est parti. Mbote na papa. Oui, mbote maman. Oui. Kombo nani? Munanga Frank Mangungu. Mutuna na biso lelo ezali boto tu komona ete ministère ya santé ministre ye moko pe lisusu waza représentant bongo ya ministère ya santé docteur Eteni Longondo auti kozwa décision mokano ete population nyonso na République démocratique du Congo azwa vaccin mpona koprotéger bongo contre maladie oyo eza koboma mokili mobimba babengi na kombo ya coronavirus likanisi wana bazwi mwana mboka eza malamu to eza mabe. Mpona ngai namoni eza malamu nazotuna mpo motuna ese vaccin yango ebandika na pays na biso awa biso bato oza bale premier ya kozwa yango. Oui, vaccin eza mabe te soki eza contre coronavirus eza nango bien mpona ngai namoni eza bien mais soki eza mabe esengaki kozwa te soki eza kitoko tokozwa yango. Bamosusu mpe balobi na biso vaccin wana bazoboya mpona nini balobi à la longue ekoki kokoze bamaladi ebele na kati ya banzoto na bango mpona yo eza otrouve yango malamu bozwa vaccin oyo boyebi te utilité nango cause nango ya après baane. Mpona ngai premièrement nano mpona ngai mona naza corps médical nayebi vaccin soki eza déjà eza batolere yango tozwa yango na ministre ya santé bate yango babatali makambo nyonso soki eza correct ya kozwa yango eza problème te vaccin eza contre malaria eya nango problème te eza problème ya kozwa yango te eza bien eza likanisi ya kitoko. Merci beaucoup mwana mboka lobi ete likanisi wana eza malamu en tant que médecin ye moko nano aza médecin likanisi wana ya pesa mutu nyonso vaccin mpona se protéger contre maladie ezoboma bato vraiment eza malamu mingi bato bazwa vaccin na kati ya République démocratique du Congo. Continuons toujours notre analyse, c'est parti. Mbote na yo mwana mboka. Mbote mama. Kombo nani? Kombo na ngai Guilain Bakulu. Monsieur Guilain, mutuna ya biso lelo ezali boye. Balobi touti komona ete ministre ya santé auti ko lancer message bon alobi mpona ko stopper propagation ya Covid-19 mpona ko stopper maladie wana na sol congolais esengi na biso nyonso ba congolais to leka na vaccination mpona yo likanisi wana to pe ide wana eza malamu to eza mabe. Bon, mpona ngai nde balobi ke tozwa vaccin awa na Congo. Na kotala boye Covid-19 wana na mboka na biso nga ndimaka nanga teke ezali. Yo ndimaka teke maladie wana eza ana Congo. Ya solo na ndimaka te po de façon ndenge totambolaka ne tozaka na bazando na bamituka na batransport na ndimaka teke maladie wana ezali awa. Soki ezalaki awa nde tokufaka de tokufaka ebele. Mpona ngai vaccin wana kozwa vaccin te. Ozwa te pourquoi? Na kozwa te po namoni ndire banime ba injecter nga su malade na nzoto na ngai na kozwa vaccin te. Po naza nanga bien. Naza nanga bien nabelaka nanga te naza nanga normal. Balobi remède wana vaccin wana donc eza remède très efficace pour préserver maladie soki elingaki ya na nzoto na yo ekokota te to pe soki oza na maladie na nzoto na yo nayebi ke vaccin wana ekoka se manifester te coronavirus mpona yo kozwa te. Mpona ngai na minute oyo coronavirus to nango ezokomata to ezokita nakati ya mboka na biso na yo opesa na réponse to ya bato baza ate na coronavirus eza ya komata to eza ya okita mais kuna bakonza mboka balobi par rapport à to wana ndenge eza komata kotala pe maladie ezosila kaka te toujours coronavirus na yango bazwi likanisi wana ya kopesa moto nyonso vaccin. ngai na kozwa vaccin te na bana nanga bakozwa vaccin wana te po toza na biso na corona te toza na biso bien toza bien. Ok, merci beaucoup mwana mboka lobi ye akozwa vaccin wana te akozwa yango te ni bana na ye ni ye moko akozwa yango te po awa maladie ezali te kotala na baarrêt de bus nde tomataka batransco baesprit de vie baesprit de mort mpe ezala na kati ya Congo baketch et tout tozalaka vraiment lisanga donc boza wana
coincé et tout. Donc, vous avez si réellement il y a la maladie, il y aura la propagation. Mais aussi longtemps que Moutoumoro Tabé la Kango, cela veut dire que maladie, les alambo cannabis sauté, à l'obi batika bagé na bangoana, bango bakozwa na bango vaccin te malamu. Ceux qui malades yango ezali, bakufa kaka na maladie yango bango bakozwa vaccin. To continuer ka analyse na biso, hein, ya ko tuna population idée wana topé likanisi wana ya kozwa vaccin na mboka na biso eza malamu to eza mabe. C'est parti. Mbote papa. Mbote maman. Mutuna na biso ezali boye to moni ministre a outi ko lancer message alobi mutu nyonso peuple congolais faut zwa vaccin wana pona ko stopper propagation ya COVID-19 pona yo likanisi wana eza mabe to eza malamu. Likanisi pona ngeza mabe. Ayala bakisi bakisa malaria, ayala bakapote pas sida na mboka ezali solo. Kasi corona ezati biso. Ayala bakisa malaria na ba prudence. Wana malade ezala na Congo. Makamba biso ezati. Yebise ine ngwana. Pona yo likanisi wana eza mabe. Bon eza mabe. Ata bakisi mususu. Bakisi mususu to kondimani bakisa malaria ezali solo na otomona awa ba microbe ezala mboka eza ba fulu eza ba fulu wana kama ba vaccin na ezati. Mais balobi maladie ça na mboka batu bazokufa na maladie wana yo so ba maladie ezati. Te maladie ezati sida nezali. Sida nde muteza. Sida ezala Congo. Sida nezali. Est-ce yesa kufeli ndeko déjà? Tu n'es la ministre, ça kufeli ndeko. Docteur était dit longo. Maman niveau mbuti ezala mboka o so ezalaki yo langa mbeto tumesi lokufa. Sida nezali. Sida nde mutezali coronavirus ezali te. Ezati. Yo zo kanga na sida po ali. Pa yango to mona nga ko ndeko na kufala sida na mama nga kufala sida na mona. Ka corona na mona te. Na mona te. Ata l'école o mona ba kufala sida bazali. Sina mona bon. Kasi corona na mona te. Donc pona yo soki likanisi wana ya kozwa vaccin wana okozwa te ni famille na oni bana na. Tokozwa te ata ofele ata babatiso bisi to tozwa to mbiti na bisi azosuza bisi tokozwa te. Merci maman. Merci beaucoup papa na ngai. Papa lobi ya kozwa te, hein? Sida nde muteza na Congo, hein? Bayande na kisi ya sida mais kisi ya coronavirus, hein? Soit vaccin bakozwa na bango te. Bayande na bakisi ya sida bakozwa pour traiter sida pour bamona batu bakufa na sida na malaria mais muto akufa na coronavirus ti lelo na bamona ete. Hein? Wala za bongo point de vue ya bakinois ya moko na moko batu musu baza contre batu musu baza pour. To continuer ka analyse na biso et c'est parti. Mbote papa. Mbote. Kombo nani? Olivier. Oui, mutuna na biso lelo ezali bote. Uti komona ministre ya santé uti ko lancer message mutunyo so aleka na kozwa vaccin. Likanisi wana eza malamu to eza mabe. Eza mabe te eza malamu. Eza malamu. Eza malamu. Mais ba imboka balobi ba mususu balobi ete eza mabe vaccin wana ko causer ba malade plus tard. Bon, par rapport à chaque moto, ça a une idée. Ça a une idée. Il y a une et pourquoi ils ont le besoin malam? Wana selon Oyangai. Nini ils ont l'accès que nos vaccins wana ezali malam. Au testa kango, ba meka qui ont déjà pas na yo. Non te. Non te. Mais ils ont souhaité ngo eza malam bozo vaccin. Ah, eza mabete eza malam pona kosunga batu. Oui. Ok, merci beaucoup. Mbote. Mbote, madame. Kombo nani? Comment on a Daniel Mbouyi? Daniel Mbouyi, mutuna na biso lelo ezali boye. Ministre a outi ko lancer message, ba imboka nyoso baleka la kozwa vaccin pour la stopper propagation COVID-19. Pona yo likanisi wana. Eza malam, to eza mabe. Bon, kozwa vaccination contre COVID-19, ya mabete. Là quand on se protéger pour na au côté makama mususuté, voilà un peu ça. Et pour nous ça madame déjà comprendre que qui si on a pas tout moni ba imboka mususu pe balobi ete eza mabe et baboyi lobby causer bango ba problème na banzoto na bango. Maman, yo kan ici ba docteur na baza bazoba te baza bata maele avant que non qui soit ne kuma à Tolanda qui on a ba écran libanda na ba France kuna ba nini mboka kimia kombo mususu ba ozo vaccin wana mais suko tango yena mboka biso awa. Il y a beaucoup de docteurs qui ont dit que les vaccins le vont pas à la capsule qui non à l'éca les lois que les vaccins à l'éca dans la chaîne moi il y a attend comme on te prend sa publicité non à l'éca les lots à que les vaccins il y a des besoin de vaccins les lots et ça m'a bête mais tout le monde ba image nango te jusque là il y a quoi leki mingi balobi na biso bongo wana c'est leur opinion il y a peuple congolais balobi ba moni sikate ministre il y a quoi ke kozwa ou soit autorité moko leki pour avoir vaccin maman oyebi na mboka biso hein.
bato bakoma osala mosusu na kimotema mabe mais or santé basala nango bajete bavaccin ntango oyaki nga namonaki na certain média namonaki yango nga namonaki ntango oyaki namonaki yango mais babiloko ezocircule na se awa ya ndeki motema mabe bakoma oluka bakosana na makambo politique oke non vaccin wana eye mpona eboma bato sozalaki mobali obanda obota lisusu te ya mama lukuta mama parmi babiloko oyo peuple congolais aza koloba yango ezosala bango mwa bobangi mingi ya kozwa eloko wana bon nasoki koyebisa ke no makambo wana surtout bato bazoloba balibanda na basite ya makambo lukuta ezaki non bakosa bato baide mwa mabe bazosala makambo bapolitique batya na kati ya makambo ya coronavirus oyo or corona eza réel mpona biso bato bakufi te me na bapays mosusu bana bato bakufi neti états-unis bato bakufi mpenza donc mpona ngai vaccin wana eza mabe te ya malamu ndenge outi koloba ete kuna libana bakufi bakufi te kasi yango wana nde peuple azoloba ye akozwa na ete mpo atikali komona mutu te awa akufi na corona te na big bien peuple awa na Congo bato bakufi ebele te par rapport bapays mosusu ezomona mutu akufa na coronavirus na Congo bon namonako namona da 2 personnes moko mosusu kuta abela coronavirus mais camarade na nga soki oza na tembe na zwi eza bino toke ti mpasi azali botuna ye alakisa mpe na baordonnance akufa non azwa corona ndeko na ye akufi ya biki nango eza information bozopesa etu ke non omona mutu akufa na coronavirus oui namona mutu akufa na corona mutu mosusu abika mpe na corona même famille oui voilà un peu ça. Ok, merci beaucoup Mwana Mboka. Merci vraiment na ndenge au répondre biso na ba question na biso. Voilà, wana ezaki bongo ba vie à population mingi et toujours continuer kaka nde tolobaki toza wana pona kotuna mituna na ba imboka est-ce que za malamu baleka na kozwa vaccin mbote na ondeko. Mbote maman. Oui, et kombo nani? Kombo na ngai Kabwa ya Daniel. C'est Kabwa Daniel, mutuna na biso ezali boyo. Et ministre a outi ko lancer message awa lobi ete motonyo se fa leka na kozwa vaccin. Preuve ane ye moko pe lelo azokende kozwa. Et likanisi wana eza malamu to eza mabe. Non, pour moi na koloba ke likanisi wana eza d'abord malamu. Eza malamu. Maintenant qu'est-ce que je veux dire? Dans notre pays, na mboka na biso République démocratique du Congo, eloko eza koboma biso peuple eza ba tendance politique. Eloko lokola vaccin okoyoka batu bazosalela ngo opposition, les opposants bazosalela komi kosalela ngo opposition que non vaccin wana eye pona eboma pona esala boye bana mibali bakobota te boye makambo ebele. Ce n'est pas wana eza rôle ya opposition te. Biso ba autorité na biso eloko yo bakosala to ba opposant ba sensibiliser population bango nyonso biso nyonso tokende kozwa vaccin pona ko lutter contre coronavirus. Eloko ngana koloba yango wana chef de l'état azobunda azolala te butu mobimba pona vie ya ba peuple congolais et na ndimité président de la République tel qu'il est là akoki koya na eloko ya mabe na mboka oyo koko ya kozala mabe na nzoto ya ba congolais soki lelo ya ye na makisi oyo eza koboma peuple congolais na yebite tokobenga ye président pour ko diriger banani parce que tozo benga ye président parce que biso peuple tozali mais soki lelo ya ye na kisi oyo ezo boma peuple congolais ako diriger banani tuna pe toza ko mituna yango wana. Oui, yango toza koloba boye. Peuple congolais, mutu akosa binote, kolanda tendance politique moko te, o député moko songolo alobi boye, o président na ngai pia parti alobi boye. Biso nyonso tokende e molongo to mema bana na biso tokende kozwa vaccin pona ko lutter contre maladie oyo eza ko boma na mboka na biso oyo. Donc c'est un peu ça. Tu comment la ministre qui est là ceux qui va biso que dans un vaccin yo kokende. Si yemoko d'abord apesi exemple. Eza exemple munene oyo yemoko abandi parce que numéro 1 à santé na mboka na biso c'est lui
donc lokola ye moko abandi kokende kozwa vaccin afongoli nzela alakisi ete esengeli mutu nyonso azwa vaccin mpona kose protéger ye moko mpe koprotéger libota na ye contre maladie baoyo bakolanda tendance politique yake yo te bozwa vaccin wana te bosala boye te wana etali bango mais biso na kote na biso tokosensibilize bato nyonso bakende kozwa vaccin eza malamu mpona population congolaise, donc c'est ça. Merci beaucoup mon Mboka. Merci beaucoup maman. Et wana bauti kolanda bongo intervention moko la moko bauti kopesa ba vie na bango selon sujet tozaki na wa lelo. Est-ce que ça malamu to le cas na vaccination wana ezaki bongo message ya ministre de santé docteur Eteni Longondo lansaki ye moko déjà kendaki lelo akelelo pona kozwa vaccin wana bolandi bongo ba vie ya moko la moko. Certaines personnes sont pour, certaines personnes sont contre. Batumsu balobi maladie wana vaccin wana ko causer ba maladie ya mokongo mibali ba kobota te basi ba biloko ko bango na nzoto mayele ko kende donc mutu na mutu apesi oyaye likanisi na ye et tout ba musu balobi vaccin wana eza malamu pona ko éviter propagation ya COVID-19 vaut mieux se protéger na yango wana kolekana likanisi wana ya kozwa vaccin ezali bongo malamu po maladie esila na kati ya mboka na biso la République démocratique du Congo. Je tiens à dire un grand merci comme ça à tous nos téléspectateurs. Bino nyonso bozalaka wana liboso ya ba TV na bino betando ikena bino pona kolanda biso à travers Arizona Congo TV. Merci beaucoup. Bon continuer kaka na idée wana ya kolanda biso et surtout bon s'abonner massivement na chaîne na biso Arizona Congo TV tozawana 7 jours sur 7 pona ko informer bino bozalaka wana bo aimer, partager, commenter nos émissions et surtout abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Et je tiens à dire un grand merci aussi à Pasteur Mathieu Kabea et merci aussi à Maman Sylvie Ngoubi, à toute la famille Kabea. Merci beaucoup à vous. Merci à Meléa Majuika et Mokib derrière la caméra. Merci beaucoup et merci à tous nos téléspectateurs. On se retrouve à la prochaine. Bye.